Bino bozoluka bonuire ye mpo na mitema mabe, parce que j'avais reçu des appels ya forme nyonso. Il y a deux pasteurs ya France babengai ngai pour me dire il suffisait seulement de parler sur le pasteur Charles Bameko. Pasteur oyo nyonso tu bazo combattre pasteur Charles Bostra Bameko, baza ya Nzambe te, baza na misala. Baza ya Nzambe te, baza ya Nzambe te. Eza kokende ni gauche ni droite, baza ya Nzambe. D'ailleurs, un pasteur qui combat l'autre, il n'est pas de Dieu. C'est simple. Omonaka, omona Pierre akombata Paul? Tangelanga, lakisaka bisika momona Pierre akombata Paul kete. Biso nde bampiaka, bakolo makambo toaka na Yesu. Yo ye kutu ye so obimeli wapi? Omonaka olobi ne courez pas de risque d'avoir combattu contre Dieu. Oyo ozobundisa, oyebi alliance na ye na Nzambe. Shalom, shalom, shalom. Un grand merci na bino nyonso tu bozali connecté, bozolanda biso de partout. Merci na bandeko babengaka biso, basoutenir na mosala oyo. Là, je vois notre papa pasteur Feza Misia, la bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich, na filo moko ya motema ya Bivens de Homo depuis Londres, mpe na mama Gisèle Lukelo motema, papa Emmanuel na Boston, la humble servante de l'Éternel, mama Dorcas Mvango. Nzambe alola amona mama Dorcas Mvango, la humble servante de l'Éternel, mama moko bien. Nazozela kaka appel na yo, la servante de l'Éternel, mama Dorcas Mvango. Yo sekini, oh, osala émission, osela. Tokote bali. Ah, ok. Et voilà, nabosani te maman na biso, notre sœur, notre sœur, je te salue depuis Canada, maman Christelle, hein, non, Toronto na Canada. Napesi yo mbote esika ozolanda biso. Bonzambe na bonzambe, lolo ezofuta na bandeko bazolanda biso. Bientôt la, oza na mposa promotion, oza na mposa ya émission, koleka na émission, ovandaka na Canada, bientôt là tozozala na Canada. D'ici là, na fin du mois ya septembre, début octobre, tozosala juste 6 jours. Bien aimé dans le Seigneur, oza na mposa ya émission, oza musicien chrétien, oza pasteur, oza na mposa ya émission, benga biso bien avant na numéro eza affiché wana na se. Tokosolola mpe tokoplanifie programme, parce que nakowumela kuna te. Tokozala na Canada, na ville Ottawa. Tokozala na Ottawa. Oza na témoignage, oza na bakuku Nzambe asalela bolamu, oza na batémoignage, oza na mposa koleka na émission, nakozala wana sur place na bacameraman. Tokosala émission mpe ekozala publié pour la gloire de l'Éternel. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Nsima na toya kolobaki Nzambe aboye tofoye lisusu wapi na masa azosala biso. Bana nyonso tu bazolanda biso, Église Corps du Christ, boza calme. Le Dieu d'Israël est au contrôle de tout. Makambo ezoleka très bien, normal. Papa pasteur Charles Bostra Bameko aza à l'aise. Banguna na ye basambwe mpe basuki, parce que Charles Bostra Bameko aza na confiance na Nzambe na ye, azose confier na Nzambe na ye. Ata bosali baplan ndenge na ndenge, donc eza nango échoué. Nzambe akoconfondre bino ndenge Joseph azoloba: basalaki baplan ya malheur mpo na nga, mais Nzambe achange yango na bien na nga, na bolamu na nga. Nde Nzambe azoconfondre bino. Bokokoka kokanga église te. Église La Bonne Semence etikala kokangama te. Bosambwe na bino. Boyobi kutu ke message papa asi alobela yango déjà, apesi bino, apesaka bino déjà message bien en avance ke église eza ndako na bino te. Église La Bonne Semence ekangama na ndenge tandis ke mokolo nango aza wana, Nzambe alola mpe azosurveille, azocontrôle sur yango. Babundisaka mosali na Nzambe te. Filme ya Nzambe ekosukisa bino, parce que il est le vrai serviteur de Dieu. Toza na prophète David Mputu. Shalom. Shalom, papa Alvin. Maloba ebele. Vraiment, namoni okoti, okoti. Nzambe apambola biso bana Nzambe bisika tozwami partout dans le monde. Que la paix de notre Seigneur Jésus-Christ ebila bavi na biso. Merci beaucoup. Papa David, depuis ke makambo ebandi, tokotani te, olobi esi yango te. Oza mosali na Nzambe, œil spirituel na yo concernant makambo oyo moko na bino combattu par les autres soi-disant bazobenga bapasteur na fi oyo kelidi aleki koloba ke non, akendaki kotikela ye mbongo na nini bona bona préfecture. Bamakambo ebimi ebele. Papa, olandaki bavideo, réaction na yo kozala nini? Papa Levin, Dossier oyo ya pasteur Charles Bameko eza dossier moko eza un peu complexe. Mais ce qui fait mal eza ko kotala corps du Christ na niveau oyo tokomeli. Parfois on se pose la question: sommes-nous chrétiens ou païens? Sommes-nous serviteurs de Dieu ou du diable? Parce que ntango Yesu aye, badisciple batuni yo question: "Maître, parmi les 10 que nous a prescrit Moïse, quel est le plus grand commandement?" Jésus répondit: "Tu aimeras ton Dieu de tout ton cœur, de tout ton âme, de tout ton esprit." Asuki wana te, alobi: "Voici celui qui lui est semblable: tu aimeras ton prochain comme toi-même." Par là, Yesu ayeli biso évangile moko, eza bolingo. Na ce qui fait mal aujourd'hui eza komona ko na corps du Christ oyo tobengami bachrétien, entre nous l'amour véritable ne règne pas. Entre nous de chrétiens, bolingo eza te. Jette un peu l'œil epa bavoisin baarabe, ocomprendre que entre bango bolingo eza. So osimbi arabe moko, osimbi bango nyonso. Mais pas biso bachrétien, ezalaka bongo te. Ndeko no chrétien aza na nsima mpona kodétruire oyo abengami chrétien lokola ye, pendant que Bible elobi: "Il a fait de tous un royaume de sacrificateurs." Papa Alvin, tosi tobima na mabota, tolongwa na mabota, tokoma ya Yesu. Makomi elobi: "À tous ceux qui l'ont reçu, il leur a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu." Le fait ya koyamba Yesu, tolongwa ya mabota, tokóma ya Yesu. Mais ce qui est un peu bizarre eza nini? Paul alobi: "Est-ce que la nature elle-même ne vous sert-il pas une leçon?" Na kati ya nature, ocomprendre lelo moko: soki omoni ndeko na yo, papa Alain, baosale mabe, ovanda kimia te. So omoni papa Alain abeli, ovanda kimia te. Okopréférer otekata telefone oyo, so oza na mbongo te, po bomema ye na hôpital. Mais qu'est-ce qui fait que biso baoyo ya Nzambe, bachrétien, ntango tomona ke oyo ya biso ndeko chrétien lokola biso aza na kati ya mpasi, on applaudit? Ce qui est bizarre, tozocontribue so na kati wana mpo tosala mabe de plus en plus. Ça fait mal. Église ya Nzambe ezokende wapi? Église ya Nzambe etelemeli wapi dans cette histoire? Moi, je dirais ceci: babundisaka moto aza na Nzambe te. Loba moto wana azala na Nzambe te, mais soki motu aza na Nzambe, bobundisi ye, bozocommettre erreur, parce que Bible elobi: "Ne courez pas de risque d'avoir combattu contre Dieu." Oyo ozobundisa, oyebi alliance na ye na Nzambe te. Tu ne sais pas Nzambe abenga ye ndenge nini. Tu ne sais pas atambolaka na Nzambe ndenge nini. Tu ne sais pas azalaka na Nzambe to na Nzambe te. Ntango ozobundisa ye, ntango na motu ozobundisa ye te, ozobundisa Nzambe oyo asala nini? Abenga ye. Tokende mosika te. So tozongi na mokanda ya 1 Samuel, chapitre nango 9, ocomprendre kuna Samuel azolela. Na chapitre na 8, Samuel azolela. Pourquoi? Parce que Israel erejetaki ye, azala juge te na kati ya Israel. Nzambe abimeli Samuel, ayebisi boye: "Kolela te, kobanga te, babwakisi yo te, babwakisi ngai, moto oyo natiaki yo comme juge ya Israel." Quand vous combattez un oint de Dieu, un élu de Dieu, c'est celui que Dieu a appelé, celui que Dieu a choisi, sachez-le très bien que vous ne combattez pas cet homme-là, vous combattez son Dieu, le Dieu qu'il a établi, le Dieu qui a appelé. Na mituna to mituna motuna: nani asi abundisa Nzambe alonga ye? Nani asi abundisa Nzambe akweyisa ye? Nani abundisa Nzambe abima vainqueur? Aza te. Oyo alukaka Nzambe na bitumba azwaka yango de génération En génération. J'aimerais lancer un message na bato nyonso bazwami na kati ya likambo oyo. Là, je parle comme un père, je parle comme un pasteur. Ce message ezala ya biso nyonso, peuple de Dieu. Tobima na kati ya likambo oyo, totika pasteur Bostra na Nzambe na ye. Si réellement makambo oyo ezaki, il n'est pas dans le bon, Nzambe ye moko akozwa charge nango. S'il est dans le bon et que bino bozoluka bonuire ye mpo na mitema mabe, parce que j'avais reçu des appels ya forme nyonso. Na émission précédente nasalaki, il suffisait seulement de parler sur le pasteur Charles Bameko, nazwa baappel ya manière nyonso. Il y a deux pasteurs ya France babengai ngai pour me dire que tolandaka baanalyse na yo, tu parles bien, tout, tout ça. Okota makambo ya motu wana te. Ils étaient contre analyse oyo osali mpena tour, eza ya mabe, eza ya lokuta. Imaginez que toke na bango ti à un niveau que motema esuki, parce que ils voulaient que nandibaka oyo bango balobi. Ozomona, il y a un papa qui m'avait appelé aussi na Canada, à Toronto. Lui aussi, à son tour aussi, il était contre. Ozomona, yango mpe nafandaki ojonga yango. Pasteur Charles aza na problème na bato oyo na makambo ebimaki te, parce qu'il était encore ici à Kinshasa na makambo ebimaki te. Olobaki ne bapasteur ya Poto ba Ouais, nazwaki baappel, je pense. Tomokelaki yo mpona pasteur Bostra. Basilikaki makasi. Ils étaient contre. D'après eux, balandaka baanalyse na ngai, ainsi de suite. Je ne pouvais pas ya okota makambo ya pasteur Charles Bameko. Pour eux, il n'est pas dans le bon, il n'est pas dans la vérité, tout, tout ça. C'était comme ça là. Il y a un moment, quelque chose qui a un problème na bato, comment ozomona. Alors, ntango mamona esalemaki, nani mamo ebimaki te, ozomona. Or, il y a toujours le signe qui accompagne les événements. Avant d'événement esalema, ezala toujours na basigne oyo annonçaka yango. Or, on pouvait comprendre que azalaki na complot, ezalaki na complot moko songolo pakala ezalaki na se, parce que d'après moi, je me suis dit que beaucoup de gens sont contre lui. Ozomona. Mais maintenant, ce qui fait mal les animes, les gens qui m'ont appelé, ce sont les hommes de Dieu. Ozomona, de chrétiens. Namekaka kokumba bango bacomprendre ata réalité que toza bachrétien. Soki esalemi ko bomoni ke ndeko aza mabe, aotambola mabe, mais pourquoi pas aller vers lui ya liboso? Mais pourquoi pas prier Dieu en fait que Nzambe asala nini, abongola ye, soki mpona bango abongwama te? Mais pourquoi pas faire ça ke koya kotelemela nga? Pourquoi? Parce que je parlais de lui. Ote bakopimela ye martyr te, eza lokuta. Bakopimela palais du peuple te, eza lokuta. Or yo moto osala badémarche wana. Nga nde nasalaki yango. Pasteur Charles Bostra ye awa, c'était prévu ke asala séminaire na stade de Martyr. Nakotisi balettre, barépondre te. Nazongi lisusu kuna, naza mpe na baaccusé de réception. Bapimelaki ye mardi stade de Martyr, barépondre. Et tous ces gens Olongo wana, tokei ti na palais du peuple. Nakei kuna plus de deux fois kokotisa balettre, bazorépondre kaka te. Baaccusé de réception ezali. Hein? Pourquoi bapermettre bamisu, ye bapermettre te? Olobelaki yango, non? Ouais. Hein? Et le gens était contre, contre. Quand je dis contre, contre te, bakopimela ye te, eza lokuta, ainsi de suite, botika baventure wana. Mais comment toi tu confirmes une chose que tu ne maîtrises pas? Moi qui te dis, je te dis qu'il y a des preuves que bapimelaki ye, il y a des preuves que baboyaki. Mais yo oyo oza kuna Congo te, tu confirmes que te, eza lokuta. Vous comprenez? Donc, bato bazoboya vérité. Mpona oyo olobaki ke bapimelaki ye parce que Non, mais j'étais clair, non, papa Alvin, j'étais clair. Ozomona, lelo eza na baréalité moko. Yango moni makambo nyonso ekomi awa, il faut kopousser réflexion mosika. Omoni, soki totangi na mokanda ya Genèse, Genèse 3, omona comment est-ce que Nzambe azoloba. Qu'est-ce que Dieu est en train de parler? Azoloba na mwasi. Après avoir kolia mbuma, awa Nzambe azoloba na mwasi, alobi je mettrai l'inimitié entre toi et le serpent, entre ta postérité et sa postérité. Genèse 3,15. Celle-ci t'écrasera la tête et tu lui blesseras le talon. En réalité, il y a deux choses qui se passent ici. Il y a deux personnages ici. Il y a le serpent, il y a la femme. Il y a la postérité du serpent et celle de la femme. C'est qui le serpent, c'est qui la femme? La femme, c'est l'église, l'épouse du Christ. Il y aura l'inimitié entre l'église et le serpent. C'est qui le serpent? C'est le diable. À qui tient le lit? Entre ta postérité et celle de la femme. C'est-à-dire, la postérité du serpent. C'est qui? Mais bana o nyoka boti, bana o diable boti, na bana o église boti, que nous sommes le pasteur, que nous sommes le chrétien. Il y aura l'inimitié entre ces deux races. Par là, on comprend directement que quand une race est combattue, c'est parce qu'il y a une race qui a été maudite depuis le commencement. Et la loi était que entre ces deux races, il n'y aura pas d'amitié. Par là, chutons pour comprendre que ce qui se passe actuellement est que alors quand le pasteur Boss est venu ici, bapimeli les martyrs, bapimeli les palais du peuple. Vous pensez que pas? C'est parce que aza na bango te, parce que aza côté na bango te. Josué a vu un homme habillé en blanc, une question. Es-tu le nôtre ou le leur? Tant on apprécie appartenance que je suis le chef de l'armée de l'Éternel, je suis compris de oyo biso. Papa Luvin, c'est un monde. Dans ce monde, il y a des réalités. Jean 15, verset 18, comme vous n'êtes pas du monde, voilà pourquoi le monde vous hait. Parce que moi, je vous ai choisi du milieu du monde, voilà pourquoi le monde vous hait. Dieu est clair. Lokola toza ya mokili te, nde tala ntina mokili esala nini, ebundisaka biso. Comme tu n'es pas du monde na bango, ntango na mutu ke okozala toujours combattu. Monde na bango nini, papa? Mais qui ne sait pas qu'aujourd'hui il y a plusieurs faux prophètes? Qui ne sait pas aujourd'hui qu'il y a des prophètes occultistes, des pasteurs occultistes, des pasteurs magiciens? Matthieu 24, verset 24, Bible est claire. Plusieurs viendront à mon nom. Il se lèvera de faux prophètes. Il parlera à mon nom, ainsi de suite. C'est la Bible, non? La Bible est claire jusqu'à un point même de séduire le salut. Allez-y comprendre que tant batelemeli mosala Nzambe mosongolo pakala, bana batelemeli ye, loko oyeba semence na bango, loko oyeba appartenance na bango. Si c'est pour Dieu, cet homme est venu parler de Dieu, botelemela ye, toke moseka te. Na Bible, les disciples sont venus dire à Jésus: towuti kuna, tokuti bato moko bazoteya na nkombo na yo, mais bazala na biso te. Mais Yesu aclair apona bango clairement ke bato oyo bazoloba na ntina na biso, ata baza na biso te, bazala deja na nani? Na biso. Mais allez-y comprendre ke bato, mutu oyo aye mpona baaffaires te, koteya sango malamu, botelemele bwali. So bozalaka ya Nzambe, botelemele bwali. Tout ça pourquoi? Parce que aboyi kosemele na bino, aboyi kovanda na bino, nde ekanda yango wana. Mais tokende gauche, tozonga droite, papa Alvin, to na miso akomona ti Nzambe ape biso bongo pamba te. C'est pour comprendre la différence entre l'homme et l'animal, c'est au niveau de la raison. Alors par là, comprenons très bien ke bitumba eza na niveau wana. Lokola eza na ka na bango te, moye bandima ye eza te, yango moni bitumba etelemi. Bango baza na ka nini oyo ke pasteur Charles Bostra aza na ka na bango te? Bongo yo oyebi te ke lelo bapasteur ya pédé bazali? Vas-y. Oyebi te ke lelo bapasteur occultiste bazali? Oyebi te ke lelo ebele bakenda bakabbale juif? Barabbin baza ebele. Kabbale juif mpe eza kisi? Ezalaka kisi te. Ah bon? Mais oui, kabbale juif eza coutume, coutume juif, rien à voir na christianisme. Ah, donc bamagie nde? C'est du fétichisme. Rien à voir na christianisme. Donc bokoko ya bajuif? Oui, rien à voir. Yango omoni mate yesu bango bahypocrite, Jean-Baptiste bahypocrite, qui vous a appris de fuir la colère de Dieu? Ok. Merci beaucoup, pasteur David Poutou. Bandeko bazolanda biso de partout. Yo olingi olobaki bapasteur oyo nyonso tu bazocombattre pasteur Charles Bostra Bameko baza ya Nzambe te, baya na misala? Baza ya Nzambe te, baza ya Nzambe te. Eza kokende ni gauche ni droite, baza ya Nzambe. D'ailleurs, toke mosika te, la semence de la haine, c'est pas la semence de Dieu. Un pasteur haineux n'est pas de Dieu. Toke mosika te, supposons que pasteur Bossa est dans le faux. Supposons nga na pasteur non, ça je vais prier Dieu, Nzambe akutana na ye. Na combattre ye te, na combattre ye te, na kobondela Nzambe akutana na ye, Nzambe abongisa motema, ayeba Yesu ya solo. Ezoki na combattre ye, vous comprenez déjà? Un pasteur qui combat l'autre, il n'est pas de Dieu. C'est simple. Omonaka, omona Pierre akombata Paul? Tangelanga, lakisanga bisika mona Pierre akombata Paul ke te biso nde bampiaka bakolo makambo to aka na Yesu. Yo ye kutu ye so obimeli wapi? Omonaka na Bible est ce que moko te? Mais comment de nos jours tobunda biso na biso? Vas-y comprendre, moko aza Nzambe, moko aza Nzambe te. Simple pour comprendre et voir. Okay, merci beaucoup, pasteur David. Tozokoba na émission na biso par rapport ya ndenge bakei kofunda pasteur Charles, bakoseli ye bamakambo ebele na niveau ya préfecture kuna. Souci na bango ezalaki pasteur asala prison. Yo moi ndenge fille wana oyo ke azali soutenu par Lydie, oyebi ye mpe, olandaki émission oyo, azali mpe soutenu par les faux pasteurs, réaction na ye kozala ndeni ke moko na bino ndeko azoteya liloba Nzambe, azosala bamagie te, azosalela Satan te, mais azoteya Nzambe, mposa na bino ezaki akota prison? Oh, papa Alvin, bitumba oyo ye azozwa ebandi epa na ye te. Tomoni ba Etienne bakufi bamartyr. Ebandi epa na ye te. Bitumba azozwa, tomonaka bapaul bazala baprisonnier. Bitumba azozwa, tomona bapierre bakanga bango. Ozo comprendre? Donc ebandi epa na ye te. C'est biblique, c'est normal akutana nango. Babiso mpe tokutana mpe tokutana nango kaka. Le fait akoya kolanda Yesu, azali clair, abi ondimi olanda ngai, ekulusu na yo mema yango. Ekulusu yango, yango pasteur Charles Bameko amemi. Mais frère, problème eza nini? Bato babosana eloko moko, papa Alvin. Bible est claire: ne touchez pas mes oints, ne faites pas du mal à mes prophètes. Ça, c'est pas moi, c'est la parole de Dieu. Quand tu t'élèves pour combattre un oint, tu t'élèves pour combattre un élu de Dieu, tu ne combats pas cet homme, tu combats son Dieu. Soki etangamaki d'après le destin ya Nzambe ke décret na ye ekozalela bongo, oui, gloire au Seigneur. Mais yo moto oyo occasionne yango, toute ta vie tu seras malheureux. Souvenez-vous de Judas, mabe nini asalaki? Ekomamaki. Ekomamaki ke fallait esalema bongo. Yesu azoloba fallait abotama te. Ok, vas-y. Ozo comprendre? Scandale ekoya, mais malheur na moto oyo akooccasionne yango. Judas, mabe nini asala? Ye ekomama kaka, mais olata baépargne na eloko yango, etumba yango elanda ye. Tala bisika bakunda ye na hébreu, nabosani nkombo nango. Mabele wana ebengami terre maudite. Ti lelo eloko ebotamaka te, ti lelo ya lelo. Place bakunda biso Juda. Bakunda Juda ti lelo ya lelo. Donc malédiction elandi ye te. Elandi ye ti nabi babi ti na génération ya lelo eloko ebotamaka te bisika wana. Pardon, olingi oloba na bana bazocombattre pasteur Charles Bostra Bameko? Par là, j'aimerais dire ceci. Opesi exemple ya Juda. Nakokende mosika te. Quand vous vous lancez dans une bataille pour combattre un oint de Dieu, un appelé de Dieu, sachez-le très bien, etumbu elandaka na nsima. Vous ne serez pas épargné. Toute votre vie, vous ne serez pas épargné. Loba ke ekuta pasteur Bostra azala na Nzambe te, mais soki aza na Nzambe, croyez-moi, croyez-moi, totanga Bible ti tomoni Daniel, totanga Bible ti tomoni Shadrach, Meshach, Abednego, bakosala bango makambo, base retrouve na kati ya prison, côté fosse à lion, fosse au lion, côté oyo tomoni fournaise ardente. Mais nini esalema? Nzambe na bango atikaka bango te, Nzambe na bango asundola bango te, Nzambe na bango abomba, abatela bango, ajustifia cause na bango parce que bazalaki ya ye. Mais ntango Nzambe ajustifie cause na bango, alivraka bato nyonso basalaki nini? Bakombataki ye. Malheur à vous quand vous vous mettez pour combattre un oint de Dieu. Malheur à vous, parce que suka nango, Dieu va vous livrer. Est-ce qu'il y a des conséquences na bavie ya bandeko bazobundisa pasteur Charles Bostra Bamike? Mpe baexemple mpe c'est biblique, baoyo ke babundisa basali na Nzambe, basuka mabe ou comment? Tokokende mosika te. Il y avait une garnison de fils de prophètes oyo bandaki koseka Élisée, l'homme à la tête chauve, à la tête chauve. Baoseka ye. Élisée éclore na bango: «Si je suis un homme de Dieu, baours ebima edévore bino.» Bible eza claire. Baours baboma, babima, badévora bango. 2 Rois 7, un officier par laquelle reposait la main du roi azobisa Élisée: «Même si l'Éternel afongoli maningisa lola, makambo olobi lokuta, esalema te.» Élisée réponda ye: «Tu le verras de tes yeux, mais tu n'en mangeras point.» Lobi ntango makambo yango esalemi, Bible elobi: «Cela s'accomplit selon ce que l'Éternel avait dit.» Mais ntango bapeuple enyati officier oyo akufi sur place, Bible elobi: «Cela arriva selon ce que l'Éternel avait dit.» Papa alobi basakanaka na moto azalaka na Nzambe te. Ngai nakopesa témoignage ya nga. Alors 2 semaines après, zemeli moi, zemeli moi pendant 2 semaines, s'il vous plaît. Et quand la sœur était venue, asengi bolimbisi, je priais, zemi ezonga, bota mwana ngo azali. C'est pour vous dire quoi? Faut pas jouer avec les hommes authentiques, ceux qui ont reçu l'appel de Dieu. Basakanaka na mosala Nzambe te. Aujourd'hui biso bekoti mingi parce que biso moto topesi bango nzela. Il est temps de remettre toutes choses à sa place. Basakanaka na mosala Nzambe te. Vous vous arrangez, comploter mpo bokwesa mosala Nzambe. Papa Alvin, omatoki tokenda mpe bapikolaka moto wana Nzambe te, parce que vie na ye esimbami epane te, vie na ye esimbami epa Nzambe. Ce que je demanderai na bana Nzambe e babakuku nyonso, eza ya kokanga maboko te. Eza likambo esekoi. De même que Pierre bakangaka ye, église avandaka kimia te, intercéda, Nzambe atinda ange, alibera Pierre na kati ya prison. Eza likambo esei, eza na justice te, elingi justice ya Nzambe. Ce qui est important, babakuku batema na prière. Prions pour l'homme de Dieu, prions pour la bonne semence. Et le Dieu du ciel, Nzambe abenga pasteur Bostra, Nzambe oyo apesa vision ya la bonne semence, akota likambo oyo mpe akojustifie bango. Terre oyo bazosala baémission, tozolanda nde bazocommenter na bafille na bandeko mosusu. Mposa na bango eza bazolobaki o église wana ekangama na bonne semence. Elekeli nga makasi komona ke bandeko bazobundisa Bostra te, bazobundisa nde église. Mposa na bango eza ke église ekangama. Papa Alvin, Matthieu 16 eza clair: «Tu es Pierre, Sur toi, Pierre, je bâtirai mon église. Et les portes du séjour de la mort ne prévendront point sur elle. Ça, c'est la parole de Dieu. Les gens peuvent parloter comme ils le veulent. Mais sachez-le très bien. Si cette œuvre, eza œuvre ya motu ekufa, mais soki eza ya Nzambe, ata basangani ndenge nini, ekufa te. Même si Macron na bomoto na ye akoti makambo, abela AVC. Ah bon? Akufa. Ya Nzambe basimbaka te. Nzambe basimbaka te. Soki eza ya Nzambe, bakotelema manière nyonso, ekufa te. Même officier wana David ndoyi nanga te, oyo asimbi dossier ya police judiciaire. Wapi? Mais oyo asimbi dossier, oyo aconvokaki Lidi. Ah, oyeben yo. Ok, vas-y. Mais je vous dis que même ye abela AVC. Si c'est œuvre, soki anga asala moto ya mabe, eke eza œuvre ya Nzambe. Papa Alvin, kosalala na Nzambe te, sakana na motu to kosakana. Jean Paul Sartre a nié existence ya Nzambe, mais avant kufa alobaka nini? Dieu existe, non? Dieu existe. Sakana na motu nyonso, Nzambe te. So mosala oyo eza ya motu, ekufa, mais soki eza ya Nzambe, même ye mo pase bosala koboma ngo te. Même ye mo pase bosala akoboma ngo te. Na bonne semence. Allez-y. Esengeli comprendre. Bayeba ke église eza ya Nzambe, eza ya pasteur Bosa te. Yango na bandeli ke soki église oyo eza ya motu, ekufa, mais soki eza ya Nzambe, bafrançais basangani bango nyonso, même pasteur Bosa ye moko alingi aboma ngo, ekufa te. Vas-y comprendre maintenant. Merci beaucoup, pasteur David. Mais elelo bandeko mosusu balobi, hein, ke Bosa aye koboma cope na bango. Bandimi bazokima baéglise na bango na Poto, bazoya kotondisa église ya pasteur Charles Bostra Bameko. Mais pasteur Charles n'est pas le premier de le faire. Mais il y avait des pharisiens, non? Bible est claire. Mais Jean-Baptiste était la voix qui crie dans le désert. Mais bato bando tika ba synagogue te, baoke na désert. Si vous avez Dieu, retenez vos fidèles. Il y a une Jean-Baptiste était dans le désert, il criait dans le désert, mais bato baotika ba ville, baotika ba synagogue, baoke na désert koyoka Jean-Baptiste. C'est simple, non? Si vous avez Dieu, abomi yo kopo, bino olongo kopo des problèmes, yango wana te. Vous n'êtes pas dans la vérité, vous êtes dans la fausseté. Soki boza na Nzambe, retenez vos fidèles. Cette force d'attraction qui attire euti wapi? C'est bwana Nzambe te, ata moke te. L'onction attire tout, non? Mais si l'onction de Bostra attire, où a problème? Faites l'effort, boluka Nzambe. C'est simple, non? Comprendre moto abika non, abebi biso cope. Donc mosala Nzambe ekoma cope. Vas-y comprendre. Baka baforceur te, bazalaka Nzambe te. Par là, on comprend directement que bazocombattre ozala Nzambe. C'est simple pour comprendre. Repentez-vous, chers bien-aimés, Jésus revient bientôt. Il serait important de servir Christ que de servir nos vies, de servir nos ventres. Il serait mieux de servir Christ que de combattre nos semblables. Nzambe apambola biso. Ok, merci beaucoup, pasteur David. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Nayebi te soki maloba na oyo ya suka, oloba nini na bafi oyo abimi asali video wana, na baoyo bazocombattre mosali na Nzambe? Message nini okoloba en général na baoyo babunisaka, bautilisaka bango mpona ke kokweyisa basali na Nzambe, mpona ke kobebisa mosala na tata na biso Nzambe alola? Papa Alvin, dans mon ministère, je vis Dieu frapper beaucoup de gens. Je recommence. Je vis Dieu frapper beaucoup de gens. Likolo kosimba mosala ya Nzambe to mosala Nzambe. Je suis témoin de ces choses. Le diable est malin. Le diable est tellement malin. Il est tellement rusé. Genèse 4. Dieu dit à Caïn, ne laisse pas le mal te dominer, toi domine sur le mal. Voici, le mal se trouve devant toi et ce désir penche à tes côtes. Caïn, ne laisse pas le mal te dominer, mais toi, Caïn, domine sur le mal. Ma soeur Lydie et les autres qui sont cachés derrière. Parce que, jusqu'à présent, plaignant, il y a dossier oyo aza te. Mais baoyeba mundele abombaka te. Ozomona. Cité bango. Plaignant jusqu'à présent aza te. Oyo ake kodénonce, ake kofunda ye na préfecture, aza te. Ozo comprendre? Mais or mai eninganaka pamba te, milingi ebimaka pamba te, seke moto eza. Vous comprenez? Alors ce dossier ne ya na justice, seke eza na plaignant oyo akende kofunda makambo wana. Malgré jusqu'à présent il est dans l'ombre, aobima na ye. Et moi, je veux parler à ce plaignant là na bakolite na ye nyonso. Vous savez, sukali ezalaka elengi mpona kolia, mais mbeba nango ezalaka diabète. Ozomona, sukali ezala nango elengi mpona kolia, mbeba nango ezalaka diabète. Donc ntango ozolia yango, okoyebi biso te ke non, kala mingi te obela etikola nde elengi. Kindumba ezalaka elengi mpona kosala yango, mais mbeba nango ezalaka maladie. Zela bozolanda, eza nango malamu kobundisa motu, c'est bien. Trahir quelqu'un, c'est bien, mais mbano nango nde bozobosana. Babundisaka moto wana Nzambe te, bakombataka moto wana Nzambe te, parce que Nzambe abenga ye, aotelema mpona kodéfendre ye. Moi, je dois vous dire, il serait important, si nous sommes enfants de Dieu, si nous sommes enfants de Dieu, si nous avons reçu Christ comme Seigneur et Sauveur, il nous serait important de renoncer et de se repentir avant que mabe ekoma. Nzambe apambola biso. Merci. En tout cas, merci beaucoup, l'homme de Dieu. Merci na baoyo nyonso to balami. Topesa message na oyo ya suka. Olobi sucre eza elengi aussi, si yango te? Ouais, sukali ezalaka elengi, mais mbeba nango ezalaka maladie. Mokolo moko te sukali koyebi biso tono na nsima nanga diabète eza. Alors oyo baosala, bamona yango bien, bamona yango elengi, mais conséquence nango nde bazobosana. Papa Alvin, toute une génération sera maudite, toute une génération sera maudite. Jean chapitre 9. Mabe nini aveugle asali mpo botama? Eza mabe nini to ya baboti? Ntango bosala makambo wana, bobosaniki bwana bana, bwana famille. Dieu ne laisse pas le méchant impuni, car il punit l'iniquité du père au fils jusqu'à la quatrième génération. Bokotana bainnocent na kati ya makambo oyo bayebi mutu na makolo te. Repentez-vous. Ce que j'aimerais dire au pasteur Bostra eza ke nzela azoleka, aza moto ya liboso aleka yango te. Ebele baleka nzela wana. Soki Nzambe ajustifia bango, akojustifie pays. Soki Nzambe alongisa bango, akolongisa pays. Qui garde silence, ce qui est important, atelela Nzambe. Merci beaucoup. Votre numéro de contact, s'il vous plaît. Plus 243 82 411 32 46, plus 243 82 411 32 46. Merci beaucoup. Nzambe aza mokolo. Merci beaucoup. Merci à vous tous qui nous avez suivis. Qu'on se retrouve à la prochaine, j'espère, avec les mêmes plaisirs.